Faux prophète Denis Lessi, Sarah Tola, Petit Nenea, Mama Congo, Sandra Lina, Kisi Nzora, bozoyeba nga sikoyo, ba comédienne, bosaka na mokolo. Nauti osomba na bara Florene, nalata ngo bongo boyeba ngai. Ba comédienne, Nenea yo. Otalaka te so balati yo safari mpenza oza on dirait mwana Kabila le père. Mama Congo, faux momi moko biso batiki nga na mokili na omata tata kokoti. Yo kokani na Amir Amida, yo kokani na Soraya. Eh, ta bato balukela mokolo ba problème, ba comédienne moko boye. Sarah Tola, batila mobali pesa leader na ndako. Ma mwasi na déclaraka bana, okokozongisaka bango, yo moto ya presse. Comédienne, bosaka na vie mokute nga na za kisi nzoka fali fo abengano, owa moto ya mpoka. Olukela ba problème likolo ya 200 dollars borevese na fomo misandra lina na na kanda na bino mabe mambo osali bozela na osala émission namela bino mai ya raflorene mpo omonaki na na kanda. Teki chaku na wenze bakutana mama kope kufi chaku agani mama mama bateki ngai na nani na Denis Lesi na Sandra Lina faux gérant mwana danseuse ayoki jazz mama ndenge danseuse ayoki jazz abombaka secret na Kristi nzoka akoma ozolinga madilina mokolo abomba mobali ne dai kaka kofinga na mibala bato bamofina bamabele bapetiki bakarine bapeti bapeti bajanvier vie bavie ta yango ata bamobali alembaka boye to te bayuma. Petit chaleur ngo ndenge sobi yo bikendakenda so bokoma kodroge bino tu nayebi te. Bolobisi mwana na biso Brinete babilobela papa nango Bruno abona ye mwana ni mwana na sisi abone mpe mama ofulu. Sikoyo bino tu bolanda émission ya Frank Stemai, botala mampesha na lobi ta basala complot nani baotya baloba na basara tola babisi alela sara tola wampe mobali ya musicien asundola de bana akima akendaka répétition telele répétition azongaka te obombela ndako okoyeba mpe mambo mobali no te ofule omela mai ya punda na baba punda liwa mbadi tokawanga na papa chérie namoni mpe rio akomaki nango deux fois te mosaka aza wana omoni nabeti kaka bino lobi bopanzani boyepanza verité makila ebina dame ya makasi millionnaire papa chéri nga nalalaka te na bamawenge mama papa chéri atikanga biso na États-Unis etikanga so deuxième oyindisa olanda émission France de mai mama Colonel Mimi kolanda liyanza te soki liyanzi na bino ya poto wana amanti ya matio na bino tie benga France de mai mpe soki mission oyo tala complot bazosala na Denis Lesi. Denis Lesi azoregrete ndenge nini ya apesi 200 dollar fale bapesa émission nzambe abandango mpona base mpo bivane na base nzambe abosala ye yango zeni oyo ndeko alexaka ye moyibi. Petit Laurent Sokoko, porte-parole ya mokolo, comédien yo osambo bakokanga bino fimbu, bokozwa fimbu bino tu. Maître Okiso Mukadi, maître Wenge BCBG, zwa badossier ya mai kanga bango tu, bande de voleurs, bamafiataire. Denis Lesi, Laurent Sokoko, bolakisa Fali libago te. Fali benganaki Sinjora makambo na bozoba ekolakisa elanga mama Bomolo ndenge alobi nalandi mene Bomolo Chantal Bomolo benganaki Sinjora na orchestre na bino babuzoba nalukaka so afali aluki mbongo ameli badrogue nateki badrogue nale aluki aluka bambongo na bongo lopango ovandaka papa sela asombela yango bibi asombela yango yo te ozanga gwapa lotyaka baplacard neti bandako bandako ya carrière ya brique yo na gwapa le mela mai ya punda nasala nango abi boye di 00 kilomètre ya punda tina bachapeau 00 kilomètre mosakala te tina coupe 00 kilomètre mafinga bino alata kitoko na kanda bino kotia te bapungu na kati bosakana bosakana. Mwana suka ye moko nde aza zoba, aza zoba. Mwana suka kaka Wenge bomwana tina age wana akoli. Ondire mama na bango mpe ayaka na ye na orchestre. Mama na ye nde akotika pa pa JB. Mama na atika pa JB, apesi JB abeza mwana ngai abanda mosala awa. JB baboya kutu aziki kutu asi mama bango azongela classe, azongela classe. Mais bango bakotiaki poko baya famille ya pasi, famille ya nzala ya pasi. JB kaka aondima mwana yango aya. Na baerreur esamaki na orchestre kaka nde ezala kaka motu mwa suka aolongwa nebimaki mwa suka na papa chéri boye banini banini bebimai nango. Baso tolingi éclairci, abotaki na age ya 15 ans bien 19 ans. Moïse nde azwa mwana suka, azwa ye nde atinda ye na Afrique ici, asombeli ye pala, atinda na Afrique ici. Mais mwana suka miniti moke ayoya kini mpo na Afrique ici wana akota bavie ya badrogue, zwa badrogue ebele ebele. Aka ye ki bakoti ekili mo boye na bafille mo boye, fille yango babela AVC, si bakrisi nzora wana babela ba AVC mpe krisi nzora ya AVC ya lokolo mpo kotambo. Krisi nzora abwataka, abela AVC, krisi nzora ma AVC, AVC wa AVC. Toya nano elo esalaki papa chéri azwa ye mwana mpona ntango awutaka Afrique du Sud, akomamela badrogue mwana te. Nabi na bakoka, bakoka puissance ya JB te oyo. JB aza puissant. Bato baolande bango. JB aza puissant, azomela badrogue, akotaki bakisi nzora, krisi nzora, Sandra na petit oyo nani oyo, petit petit mwa moke asu moto ya vila mofuraka, petit mo japonais. Abeta masolo ya vie privée na ye na mwana na ye na média. Toyebi biso bato batinda papa chéri, toyebi bato batinda papa chéri, bato batinda mwana cuka, toyebi na biso na petit oregretter moni bavie wana, bavie wana oyo baya nsima nde batinda yo, bakosa yo, un jour oregretter. Mais kisi nzor abimi na média, abi eza ye mpe bato bakondane ye, ye moto abengisa ye mpe ye mpe mwana Barumbuti, mwana tuka mpe mwana Barumbuti, oyabi ye nde moto asalaki mpena de façon ke ye aleka na émission mpo aloba mabiloko wana alobi. Omona te kaka bato tu baloba loba wana, bakisi nzoka bango tu wana, bango tu baloba wana, bango tu bato ya drogue, bato ya drogue. Mpo bato na abi bafunda ye, ake na parquet mpo abotia mwana suka, eza lokola viol, bafunda ye, akesamba na parquet. Bozoka deya babiloko bato wana baoloba, ekomi basunga bango livre bafondation ya mama Denise mpo bakota makambo yango. Oyo olobani na mboka, na mboka oyo. Meka nde ezolobama na internet, nde ezolobama, nde tozoyoka biso nyonso tu. Depuis puissance papa chéri te ya toujours humble, ya ata kaka wa aigle a toujours humble, comprendre eloko wana eza ere mopepe eloko nango ayetaji na JB na petit wana. Nazo comprendre eza votima, bato bato bapuye petit na nsima, toyebi na biso bango oyo bapuye ma na nsima, toyebi. Bo biso bato awenge mpe ngoloba te pani po toyebi makambo nyonso eleka, toyebi makambo nyonso eleka wana. Petit wana bazotinda ye na nsima, bato bazoti, toyebi na petit wana aza zoba. Ye mo ayebi force ya JB, JB ayebi famille na bango, bango yango tu bayebi petit wana ayebi. Mais ezika avertissement petit wana, tokoki mpe avertissement tobatinda ye moto bainternet kobima be ya JB. Ye susi kaka akeka mikili eza baninga na ye badanseuse. Bakende batikali. Virginie na Zambota. Zambota. Baya baya États-Unis et puis bapasi wana ye mpe akende mikili na ye, ezalaki danseuse oyo longwa baninga si bakende eza mpo basali fidélité na bango na Wenge BCBG, bango batika bango eza nde mwa bango mpe yeso longwa kala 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 ye mpe kala déjà petit wana. Mais na mona petit eza ye te, akumisa nsima na baki na petit wana. Selon yo, ndenge ye azoloba ke so aketala mwana babenganaka ye, donc eza komaki mpe dangereux mpa mwana mpona babiloko banda komela bembe. Petit wana napesi Magali mbote, mama nyonso mpasi aza moto wa mama nango, famille nanga ko. Petit babengana ye mpo ya nini? Ayi kotala mwana na badrine na bakuti, bafuti na saka badrine na ye nde ayi kotala mwana. Eza sikoyo mama na Magali baa bato mwa logique, banga bozoba te. Po mwana wana kuna wana aviva kitoko, atangaka classe ya bien, yango nyonso kitoko. So mwana yango yango mingi oganga kutu mwa moto kitoko ya mwasi na petit mwana cuka ayaka mpa mama Agnès na bakuti na badrine. Po pesa akota na vie ba drogue. Kota ma drogueur. Wala te. Amelaka zolo. Alesaka zolo. Bolandaka te bolanda osi bomona petit yango ati net na TV ebele ebele. A petit moko drogueur. Ataka kiti. Mama ye sikoyo akamoni petit wana ayetala mwana na kwiti. Bobongi komisi ndenge nini yango wana mama asala nini? Alingaki mama na abebisa mwana ye. Abebisa koko na ye. Comprendre? Abebisa koko na ye. Yango yango Magali na na mère babenganaki petit mpona cuka. Wana classique voilà. Dossier ya nde babenganaki ye. Donc abalaya pene na ndako kawa. Kawa kiti drogue mpe mwana wana amelaka drogue. Muta drogue, muta drogue, muta drogue. Kuna mona internet partout panzani papa chéri, papa chéri. Eh, na mboko boyi boyi puissance papa chéri. Boyi puissance na ye. Eh, wana papa chéri. Omote mutu bo paniquer, bo paniquer bino bino boyi somo ya papa chéri. Internet partout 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 boyi puissance papa chéri. Wana puissant. Bokoka ye te. Sikoyo liloba mosusu eza na conseil nini okopesa na na petite sœur wana acontinue kaka na baémission ou bien fo aya basolola yango na ndenge ya famille mpo mwana de aza na kati. Wana bakaka mwana tsuka aza mwana oyo abeta na wenge abeta na wenge mwana tsuka mwana tsuka personne apesa ye olio osali oregrete nango. Bazoza besoin okutana na papa chéri ata soki omona ye te luka staff ya papa chéri ba vieux papa ba vieux oyo ya JB il faut sona bango bango nde bakosa baloba pa papa chéri mais bato batinda yo oyo batinda yo biso tu toyebi nyonso bango na tokoloba te mais papa chéri aza puissant. Sikoyo nani aotinda ye? Nani aotinda ye po azwa courage abengisa ba cameraman bafanda abeta masolo ya vie privée na ye na mwana na ye na media. Toyebi biso bato batinda papa chéri, toyebi bato batinda papa chéri, bato batinda mwana tsuka. Soki omoni mutu azolela po azoleka na situation moko, oza prête te pona grandeur. Tout grand homme, grande femme balekaka na nzela wana. Avion po amata il faut a affronter ba mipepe. Azo surtout tango azomata. Nous saluons notre héros national, Armand Tungulu. Depuis le village Bombili, El Comandante, le maréchal Neng Congo. Balobi sheri na nga alobaka za mwana moke. Bana bandal boyoka eloko oyo. Didier Bangu de Los Angeles. Allez, toke, maboko likolo s'il vous Oh plaît. papi Kamwasi. Toke. Kamwasi. Kamwasi. Chéri na nga alobaka sa mwana moke kasi. Chéri na nga alobaka na nga za mwana moke. Mawa. Bebe na nga alobaka na nga za minere. Oh biloko chéri na nga alobaka na nga za mwana moke. Mawa. Na sipingo alobaka na nga za mwana moke. Nga na ye différence eza ya 20 ans. Kasi ntango abaloli ngai nakoyiba yango. Ebomi ngai ekoboma motema na ngai ekomi divise moitié moitié. Oh chérie. Leader. Chérie yo yo yo. Oh chérie. Chérie na nga nanomeyaka. Chérie na nga mwana nsuka. Oh chérie. Chérie yo yo yo. Oh chérie. Chérie yo yo yo. Oh chérie. Ya charge na ye, responsabilité na ye, ndako nyonso tout aussi longtemps awa na, na, na Kinshasa basombela mama losambo lopango place tozofanda awa. Mwana aza na chambre na mobimba. Soki mwana alingi ase déplace, ase déplace, akende Afrique du Sud, akendaka. Alingi akende États-Unis, akendaka. Mwana aza bien, atanga na, na école moko luxueuse awa ya bien, nabombi kombo parce que JB aussi a beaucoup, n'a pas que de fans, a aussi des ennemis. Alors nabombi, atangaka bien, mwana azolata bien, mwana aza bien bien traité, elle est chez sa grand-mère. Bien sûr que oui. Bien sûr que oui, Madame Bombo. Oui. Ndenge mwana azalaki, ere azalaki na maboko ya mama na ndenge lelo mwana na akomi, okondima te. Mwana ayeki santé kitoko, mwana bien. Soki na comprendre bien na badire na yo, madame, bozwa koéviter kakende poto pour kafunda JB, comme ça s'est passé avec Koffi Olomide avec ses danseuses ntango base présenter en Europe, oyo eza pays de droit, place oyo nga nazali na poto et permettaki que bayeba kofunda Kofi. On avait dit à Kofi de ne plus mettre le pied en Europe. Oyo lelo esali mpe comme kodéstabiliser légende ya musique congolaise na biso. Nde bozobangaka JB Mpiana, mwasi wana akende na poto pour ke okangisa JB Mpiana. Mpe pourquoi JB azongisaki, avanda ye na Chine na ye mpona kotumbola poto elalaki? Tokoboya ye akende poto sur base ya nini? Ye na JB, relation kaka ezali ya mama na mwana, eza relation amoureuse te. Là, on doit se comprendre sur ce point, on doit se comprendre. J'aimerais à ce que les gens qui nous entendent, qui nous suivent, puissent bien comprendre. Akoboya ye akende poto sur base ya nini? Elle était en Angola, elle faisait sa vie. Etalaki papa chéri pas du tout, hein? Etalaki papa chéri pas du tout. Alingaki JB ameme na poto na place ya badanseuse wana mpo na nini? Badanseuse wana travaille à cause ya loyauté na bango, bazalaki kaka toujours kobina auprès ya papa chéri, auprès ya l'artiste. Alors papa chéri ya jubo ya kotika bango kuna na cause ya loyauté na bango. Ye bapesaki ye lupango, ayebi ce qui s'est arrivé mpo na ye moko abongisa lupango wana. Chiwakula bimpa, les téléspectateurs, veuillez m'excuser, mukaji wenda bundumba, mukaji mwenda mwenda chibao. So tocomprendre bien, JB Mpiana aza na chance ya basi te. Est ce que JB abalaki mwasi wana ou bien bazalaki kakima ntango? Poto, il insiste sur poto. Eza te ke mpo nazobanga papa chéri, azobanga te baofunde na poto. Non, papa chéri a de fanatiques, il a aussi des ennemis. Papa chéri fait partie des légendes de notre musique. Il a de fanatiques partout en Europe, oui. Il peut aussi avoir des ennemis aussi partout. Pour la protection de son enfant, qui est aussi mineur, l'enfant, elle est une fille. Alors il faut l'encadrer auprès ya grand-mère na ye, apesa ye ba bamalakisi mpo azala mwasi monene mpe ya malonga ya lobi. Oh, bien sûr que oui. Akendaka Afrique du Sud. Pour votre information, mwana wana Archante Mpiana akendaka, papa chéri mpe abwaka ake na banzembo. Mwana ngo ndenge wana akendaka. Akendaka poto. Ah, mwana voyageaka. Bebe wana voyageaka. Bebe wana a na condition ya bien. Oui. Chéri nanga mwana nsuka. Oh chéri. Chéri yo yo yo. Oh chéri. Sanga oyemba vocal no nini na Congo bayebi yango ata na quartier na bino. Bon, nzembo Suzuki oza grand frère respect na yo toza déjà famille namona moko grand frère nanga babi akufa okata mosala na yo kayu na poto oyebemba babia ovanda na yo butu makolela babia bino tu bamisi ya quartier latin lokola bozwa vie te lokola boyebaki na bino kokoma banzembo te lokola bozali nano na vision te bozala mona vie na bino kaka bozala na kofi bozala na kofi bozala na kofi bozala na kofi fale azalaka na vision yango asala toka chemin yango azalaka na vision quartier ate ezalaki lokola nzete ti nzete ya manga bamanga mosusu likolo ya tela bamanga mosusu mwana katikati ya tela bamanga mosusu ya mobesu bamanga mosusu epola yo mpo ozali na quartier te manga epola fala azalaki manga kitoko azalaka likolo oyo bamataka bazwa yango na mpasi manga balukela yango nzete babuka nde bozalaki na quartier ya tana yo kutu oyemba na fali te osokenda kala Respect na Fally Ipupa. Respect na Fally Ipupa. Respect na Fally Ipupa. Oza grand frère na ye. Azalaka na ye na problème na yo te na mokili. Azalaka na problème na bino te. Bino moko nde vie na bino botiaka ngo kaka Koffi Olomide. Ye azalaki na ba vision na ye bana tala na temps. Aza komiyema ba nzembo na ye. Aza koloba aza champion d'Afrique. Fally aza koloba déjà aza champion d'Afrique. Lelo akomi champion d'Europe. Yo ministère Djonga. Ah! Suzuki. Nga nauti Paris. Yo misia djonga vendredi samedi dimanche. Ah! Fally soki abika na djonga pamba ke oleta ba lelo djonga ebukani. Tamso na djonga bena kitoko wana. Taba taba djonga kitoko so Fally abika lelo na oleta ba na djonga. Na djonga ebukani. Mais yo tokaka na djonga kuna ozobina kutu bato baati. Respect na Fally hein. Fally ya problème no te, Fally ya mamu te. Na quartier latin wana nde bola bino nyonso wana nde bola na baya sam nga nayebi okala ti nga nayebi na baya babia na baya sam na baya wili bula bozalaka ebele ebele bino ebele na baya eriki tuti bozalaka ebele kala faux chanteur ezalaki yo suzuki voix mabe faux chanteur na quartier ate yo suzuki voix kitoko te ogangaka ganga kogangaka ganga kogangaka gangaka ntina pese pe soki eganga babengana yo ah, ogangaganga boye yo otaka poto okaka kinshasa na ethiopia na économie obetibeti kayo fali owapi aliaka mboka miziki eh, misa djonga naseki se djonga te se djonga aza vie na ngai na solo na ye nazali na poto nazali na vie djonga tosoli kitoko epakolami kitoko nzora na yo yango wana mai nakoma djonga te nazali na makambo ebele nasala poto ya mbalo naa na djonga ndako tapa maso na ye djonga kaka nzora ya djonga alia taba nasala ta pla ebaki ya bibi eza scandale mpoka bino tu bokoma jaloux afana na yo suzuki oloba na fali suzuki soki vi na miziki esimba te tani fali te fali ya na quartier ata wumena te bino wume na quartier latin fali ye asala makambo na ye akenda na ye asala droit chemin ti lelo akenda respect na fali pupa na batanga bino te bolingi bo distraire sur biso eya biso tobeta le 6 juillet totikala na 5.